Mbote na bino nyonso balanzi ya Berton Info ezali bongo ngai wa bino ritana kaja la beauté de la presse mosa pembe wakimisa ngongi na YouTube boyingo sali mokili na yo na pesi bino basalami ya trop na pesi mbote na ngai na amo boss Rife Kisombi na pesi sans rival mbote na pesi bino nyonso bozalaka na fidèles internet et téléspectateurs branchés toujours l'émission na ngai bolandaka ngai de partout vous êtes na pesi bino ba mbote ya trop chers téléspectateurs na senga na bino nyonso bo s'abonner massivement na chaîne na biso puis bo partager ka émission na ngai ba oyo komela ki bango te komela ka bango neko ko sala ke ngai na wumela toujours wana na komaka sur 5 na banda kuna bino penza na pesi bino penza ba mbote ya trop na pesi mbote na cameraman na ngai biyumbuyi na pesi mbote na ba ono so balinganga na ba balinganga na pesi bino mbote na pesi mbote na Delix garçon Delix na Emelia depuis matati na pesi mbote na ngana le via Congo bambote basalami ya trop lelo no beta masolo ya mwana mboka Vital Kamerhe ezo pesa donc na vana nazoka na kanda kotala mutu moko boye un incirconcis moko boye soi-disant DIRCAB ou a détourné mbongo ya peuple asali corruption lelo azo se retrouver na na benge prisonnier de Lix. Ah, mais on a l'X, prisonnier, moi, il y a l'X. Comment? Bien sûr, tant que nous colla, tant que nous avons colla, tu vois qui général Edi Kapen. A bien sûr, na prison ya Makala. Oui, à cela il m'a bien dans la prison ya Makala. Papa continue. Tout le monde a sali 10 ans si je me trompe pas na prison. Et puis les prisonniers belé ba homme politique, ba purger ba peine na bango na Makala. Mais arrivé à M. Vital Kamerhe, n'a sami jamais, ils ont léqué là. Baza banane. Vu que Baza est étranger, il fallait pas traiter bango bon parce que Congolais Baza ka censé à subir la peine à prison ya Makala. Pour Kamerhe Zanane, soi-disant DIRCAB. Oh, il y a des corruptions, liembon et peuple. Le peuple ils ont souffert. Il y a de maman au bas au Baza même qu'on foutait là il y a 20 000 francs. Mais Kamerhe a détourné et belé un bon gâteau sur $500 la mission dans mon anglais belé d'un bon à Dubaï. Na kepe Dubaï na zongi mais belé ya mbongo na sami jamais na Kamerhe ba ibi mais lelo mona mboka Vital Kamerhe soit disant mona mboka ada na centre nganda ngona ndenge nini na kati hôpital crise ngona ibite bana sala crise soki o déjà toke na une année bana bakanga crise sala tonga yibaki bon crise ezalaki te tonga sali buzo ba batie na prison pas sibi pe na 13 ans tikelaki nango et comme makambo ba crise ada na centre nganda kuna na centre nganda ngo fo mona donc muto kutatani na ngai na yeto samso ka ndenge moko potani na prison te. Aussi bien peine morte. À l'aise dans un hôpital, il y a 4 chambres, triple salon, 2 salles de bain, avec prisonnier de Lix. À l'aise, il va visiter, il y a bien. Quand à mon amboka et quand à Sami Jamel, dans centre dans polyclinique, il y a PPRD, la colline est en Gombe. Ce côté bisika Sami Jamel a vendre. So le lobby c'est impossible. Un muta ibimbongo ya peuple muta détourné. A ibimbongo na biso ça fallait tout bénéficier. Muta na ibimbongo na Lix. Avant parce que dans mundele, pas libanien. Ana posonde ni. Le quoi ya za pembe biso ba mwini fo ya détourné bon avant na Lix. Ezalate wena ils ont trompé peuple souci na biso te ke ba congolais nga mwana mboka ritana kaya to demander na chef de l'état vision na biso tout derrière chef de l'état na état de droit to l'état qui to loba qui to bunda to sala ba marche le lopoto soit état de droit non tout le monde a na poste ya ko yeba état de droit tant bana mboka ba mona ebele ba yebika Vital Kamerhe na posa makala biso ba yebite kaza na 150 depuis que na 150 so kaza malade azonga na makala ba traité kuna est-ce que ba minga ngaba ko kuna ba traité te kutina mande ko bela zakina nini o zakina makala te yeza nani ba to ba bela pe kuna bazana makala ba traité ka bango ake no vendre na centre ngana wona za makamba lukuta Vital Kamerhe n'est pas malade wona za makamba lukuta zo kosa na epona ko tromper bato azonga sibi peine na ye na prison makala place neza na centre nganda te sa place n'est pas là-bas place na ye dans la prison ya makala donc moi na mboka Vital Kamerhe papa sika ko distraire biso oza na maladie te oyibaki mbongo ya peuple osalaki mabe détournaki état de droit yango toza nango posa muta sibi ba peine na ye lelo to mona ba te belé ba victime même kutu bana yide place lelo ba se retrouver bana ba makala état de droit ngo to senga na chef de l'état to na posa mwana mboka Vital Kamerhe na Sami Jamel bakende na makala malade ngo côté bon kanzela moko malade ngo ni coronavirus eza coronavirus bien nini ne mwana mboka fo azonga na makala Sami Jamel fo asibi peine na ye na makala wani za ko sakana ba pepe ba tebele ba souffrir ba courir zate
ma ezate vie ezana tozana tozoleka na ba difficulté au chef de l'état zosala makasi aye kokuta mboka na zéro babebisi mboka pa ba étranger baétranger badétruit Congo batie biso na pasi lelo mwana mboka président na biso moko ya congolais papa Fachi Beton aye na idéologie na ye ya bien aye na état de droit lelo mutu nyonso ata libre ya kosexprime ndenge alingi aza libre ya koleka ale bisika président maboko pembe oyo aboya makila ya pepe congolais tanga oyo aboya moyibi na mboka oyo ye aza na mposa tonga mboka ne parceke eza mboka ne po aza mwana mboka aoyiba mboka mpo aketonga aza lokola bamiso ayibi mboka kongo aketonga libanda mpo eza mboka na ye te mais Fachi aza na susi ya pepe congolais alors papa tozosenga mwana mboka Vital Kamerhe azonga na prison centre ngandana eza lukuta za maladi te ayibaki aza na droit ya kolanda asibi peine na ye apurge peine na ye nous demandons au chef de l'état papa na biso azonga na centre na makala toboyi sami jamais aleki mbonga pepe congolais bakongolais basouffrir ye libani moko boye aye na ye kaka papa moya mokolo suka pembe kobimana bana mikie kobimana mwana 17 ans kobimana mwana 20 ans to mbonga nasomela mwana ya moke lupango soki ya combien hein. C'est pas bien quand même, tous en poste à l'état de droit, tous sengi mon amboka Vital Kamerhe, azonga na prison, ala de la soigne parce que quand tu es malakala, c'est que déjà santé na déjà à se rétablir na parce que quelqu'un qui peut hôpital en leloté. À côté qui cala, moi nani libanais au pesami jamais déjà dans déjà que état sanitaire les habitants au senga na bango, bazonga ba PG peine na ba ba yiba kimbongo na biso pepe. Biso to souffrir bango ba iba mbongo so ba na mabenga na bango ba bongisa ba famille na bango ba bongisa bana ba tomona ba kanda mais pepe congolais souffrir non biloko wana to boyango papa na biso Félix Tshisekedi boyi biloko wana abi tout mwiso na soto en égalité congolais na droit ko vivre vie moko normal biso na soto za ndenge moko ta de droit faut kota makasi mwana mboka faut azonga na makala soi disant mwana mboka Vital Kamerhe ex Dirkabe ya chef de l'état azongana nokuna. En plus de cela, nous le Belkambuya, papa, prophète Denis Les, soi-disant. Prophète Denis Les, toi en plus de maintenant au cola, toi y bela que la makamba politique te, toi y bela que la makambuya, y a polémique te. Ngai neti nga mwana mboka kitana kaja de la presse, la beauté de la presse. Na yeba comme homme de Dieu. C'est rona, ce que dans la mémoire a bien bande koleka na TV, bozo ko pa mai. Bocha likola TV bo asa osambeli lo pesi mutameli mai lelo o na ibite soki prison o bakanga ki ko ko virus na ibite bino na so boleka na kinga kati bokena ko da virus soki bozi poison te bokoma ka mitu esala raté na ibite virus so ba pesa yo o bosa na un homme de Dieu o sana maloba ba terre à terre o lo ba otite ba terre mamo da terre à terre o lo ba yo homme de Dieu o finga inosbi neti inosbi o finga par rapport à nini. Ce que tu as dit dans Goma, quand même, c'est le cas malam. Tant qu'il y a un homme dédié, en plus, quand on les a été capables de faire tongi, le quoi la tongi banda kuna Goma, c'est que ça passe à Goma. Non. Yo pose un homme dédié, au tapis de l'air comme bon, soit disant, au lieu de que tu as un bon, yo mo ebi siko kota papa de Niles. Siko, au cause de un bon, on a été à Moyibi, on a bien au boke no yiba wana. Ok, ne pe na Goma, et tant que mon amboka, pour ba kufi pe na ben wana baba ndeko no. Ba victime ya volcan wana, ba biso no bango na baba congolais. Yo pe na part que tu as penda kota moko tout le monde appelle que prophète Denis sakenda ko tungoli o critiquer innocent tongi dendako et puis ya mabaya oui atongi ya mabaya bavanda na place bala la libana ba na insécurité quand même asali madame nani déjà pas innocent ni tout le monde kesa na gouvernement oh ata comédien ata ba musicien ata bino ba homme de Dieu soi-disant bokenda ki déjà ko assister ba victime ya volcan papa to tika wana ko zela minoko to garder bande. Oui, donne ta position est banate. Aux prophètes ou bien aux anayo, aux anayo ceux qui me polémique ou bien aux politiciens, tu vas péter. Yo na ba fali ba débat. Yo na ba muku na ba débat. Yo au côté na ba inosbi. Au côté na peut-être ma position des anini papa. Pour les go fingi sans embêter na niveau oyo. Pour nani bozo fingi sans embêter. Zo yeba temino ba homme de Dieu. Bo côté na makamba politique bo tika nzambe. Et ça soni. Et ça makamba soni bo sala papa prophète Denis Les. Papa zonga na vision. Zonga na nzelo pengwi kinga kate pengwi siyo nazo comprendre yo te osana virus ya mabe ezani nisa kinokole to nini
ope soko moni ke ozala suna posa osala nzambe te kota noka na mokili to mona bando oyeba banzima mokili to bando sa ba débat na ba fali po lobi ke fali da petit na obo solo la na ye bobenga naka ya na sosa posa omona fali omona fali oui to boite oza fali da mutu po da mutu biso to da mokili et te ke fali da mtamba so non fali pa da kaka mutu ko abiso mais faut yeba mba kambo o utilité tant que mutu na nzambe ba la na ba biki ate Denile c'est un homme de Dieu mais makambo sala papa ezosopa yo père ezosopa yo makasi papa zonga na vision na yo zonga kozala mona zonga kozala mosala nzambe ata soko kozala ba polémique mais gardez bande ezokitisa yo eza na point no tendo yebela ko bote biso tondo ko prophète Deniles mais lelo okomi muteta baye yo biloko yo sana ba rezo so kanja ba ba vie mata yo po gagner bon ok ezokitisa yo bato ba ondi masi bo nzambe na yo te. Est-ce que l'église nous est ndimi ta ba komi bazala so ta 500 ozana 500 bandimi l'église so ozana 500 bandimi benga ngana ke to me ma caméra ya presse na biso totala parce que biloko ozo sala to fingisa même église na yo ozo fingisa ba pasteur baninga na yo eza bien te on comme ba débat moya buzoba zonga na vision père insécurité na ville ya Kinshasa impossible tozo kende wapi insécurité leki todo enlèvement komi ba bombe bima koto mabe donc tozo comprendre teto tozo kende wapi où allons-nous tracasserie ba moto na ba roulage ezaka moto na bandi na yezo na bandi na normal roulage abimi pesa nga 5 kaniaka tozo boya kaniaka tozo na posa mutoza kota na musala président na posa ba fainéante bino bolinka kaniaka bolinka bisenga senga kashine oyo ezobomisa bato tolanda kala ndaka tango kashine yekebela ba police bazoboma ba chauffeur alikola kashine nani général alobi soko kangi mutu pona kashine afuta mandi na ye asali abime lelo botambo na ba district na ba commune bokekuta mutu asali 4 jours 5 jours pona kashine oui to boite malade za na mboka to koko boyete bibe ko chef de l'état tie mais to yeba ndenga osali la makamba kashine soda zokanga mutu pona kashine mais yema wala ti kashine te c'est quoi ça soda telemisi mutu ayese mama olati kashine te na kangi mais yemo kana kashine te père mutu na kangi mutu a déclaré boye lo yozo la kasanga sama yele atie mutu na prison wa peta des droits yozo kanga muninga yomo kola ti kashine te okangi mutu pona kashine mo kola ti kashine te ba roulage na ba chauffeur serveur to yeba katene ba roulage na ba chauffeur ba wele la kanini ba roulage na biso bosala musala ndenga malamu roulage daka wana tracasserie kanyaka leki bango ba ninga kanyaka muninga tazo na bandi na normal asengi kanyaka soka za nango te e comme si ba benda moto bato ba moto na bazana ba famille bazana bana bato bokola bana na ba moto ezote lokwa bosala na tala omoni mboko ya mboko benza fo mukongole ba yoka kongole senga ba bete fimbu esinga ba fimbu benza batandi ka fimbu ba bandi obeta likambuni mai na ba commune mususu to beta likamba sete social papa na biso facha bi le peuple d'abord papa ezana ba commune mususu ozo ndeti to ke na ipen ba congeler ba vanda kana ipen mais mai ezate na ipen bato bazo souffre ozo tala mituka mai ezate to ena kindele awa bisika betidia bazo vanda bana babengana ki betidia na ozo tala mwana zo kende ko sala examen asokoli na ete mai ezate mai ezate papa na biso mai ezate na ba commune belé na bumbu atokota mai ezate tokei na ba nini oyo matete ku nani lemba mai komi pa likamba mai komi biso lokola maladie lokola libande zo sila te mai ezate toko vivre ndenge ni parce que babila de l'os soki l'os c'est la vie siko tango mai ezate bato ba vivre ndenge ni papa na biso courant ezate ndezo sala ke insécurité comme makasi ndezo sala ke bato ba yeba makambo ezo lekate na mboka papa na biso chef de l'état botale la biso likambu ya courant na mai na ville province ya Kinshasa botale la biso yango penza bato bazo souffrir pona likambo etali mai na banzela neti so tozwi na Tchad eza kota eza bala boulevard ya munene o boko sala prince et tunga ba étudiant et o vana na kota Félix wana na plateau de Pensée pour même quand on tendance au papa et ça quand moi distance moi il y a 10 minutes mais faut peut-être 3000 francs pourquoi ma quand on tendance alors pour que les tendance au kitati ba ville wana to dépenser so do bezo na butu boy pour kitanzela na moto zo comme mutu moko 3000 mais ils ont kaka soki 15 minutes pamba banzela za wana bébé sika to ba prince ya wana population zo les zo zanga biloko za cher to za na ville ya Kinshasa to za na kata ya ba
province la capitale en pleine capitale mais ba te ka litungula 100 francs ba te ka 300 francs ba lo banini to te ka 300 pour transport to ko so ba bien na rond point moi pe ki dara na plateau de professeur na Tchad na parking moi ezate transport mjele ezate nzela ba na ba lobaki ba osala nzela bo sala nzela eza bitika étudiant ba intellectuel ba condamné na mboko ba so bimela wana ba professeur ba so bima bisika na ba député mino bozela rara mikolo dem bozo la 2023 boya ko kosa biso na ba bassin na bino na ba jina bino 500 tout to landa bino na mabanga to na posa jia mutu te to na posa bassin mutu te to na posa polo te to lia polo te pepe na posa social pepe esenga banzela pepe esenga mai esenga courant to na posa boya corrompre biso na ba tout oyo état de droit ils ont frappé état de droit tout o ko na bassin na ye na lukuta na ye okuta na état de droit tout pepe afongoli misu to fongoli misu to akina posa to récupérer pouvoir na maboko na biso to fongoli misu ba vantier be skronio se boko za susu tie bozo ya bokosi biso na ba bassin bo bimisi ba projet milai to ko tonga nzela oyo combien de députés ba bimina komi na munga fula est-ce que bazotala ndenge munga fula zo nyoka mana maite surtout komi na munga fula mobimba kwenti kwa ya munga fula mai ezate kwenti kwa ya munga fula nzela malunga ezate ezaka ba moto mais mata na moto kandi okobele moroid fumu na moto ndenge zo tombola yo loko zo linge boko na parachute moto zo mate zo denda oyoki na libumu passe obeli na hemorroïde ya na 2 jours quand ya ba manzela monga fula komi na monga fula na manzela bien te botalela biso bino batotinda kuna o monga fula evotaki bokena bino koloba te bovanda na bino tozo senga na bakonzi ya mboka botalela biso likambu oyo ya courant na mai na ville province ya Kinshasa botalela biso likambu ya insécurité likambu ya babombe jeunesse congolaise lelo yango ezokena kobeba baindie bakoteli biso bombe souci bende bazana posa ba détruire baza na sima na bango bazotinda bango po ba jeune bamelaka babombe wana bakufaka ba jeune babeba mitu po bango ba profiter ndenge nini kobebisa mboka oyo yango tozosenga na tozolite contre ba drogue bombe contre ba insécurité contre nyose mabe ozoleka na mboka oyo tozosenga na bino bakonzi ya mboka oyo main dans la main tosalaka mboka oyo totala derrière toujours chef na vision chef de l'état to soutenir chef de l'état kana malamu obiso to usala ndenge na conduite na biso de esalaka to soutenir mokonzi ya mboka Fati Beton mwana mboka solo oyo papa yende ausala ke to makambo kende liboso ata na souci ya peuple alors bino pe bakonzi o boza wana bacha bino wana po boloba biso po bozala wana po na lobela biso ezate bokenda kuna bo vimisa mabumu na bino matame zo ya bino ka minene bozo so baba amer peuple zo tikala ka ndenge zelaki non bebilo kona to so linga ngoli susu te o ezata ngo ya Fati Beton maboko pembe le peuple d'abord oyo ki soki boyibaki ezalaki na tango mutu wana la vie wana ya vie wana mais oyo tout oyo ezande Fati Beton état de droit mwana mboka solo congolais yende makambo alors so sali ba G état de droit frappé ils sous bateau ça ba jeté alors bino bakonza mboka to senga na bino to beta c'était le peuple d'abord botala makambo ya peuple botala ba sécurité botala ba mai ba courant ndenge zate to na pleine capitale na Congo central ikutu et la province na kati kuna me banana courant na mai bongo biso na capitale makambo soni eza soni to na capitalité eza capitale alors bosonga bino bakonza mboka penza bosa mosala na ndenge ya malamu na bosembo bosunga penza chef de l'état na vision na ye penza to sengi na bino nyoso yo bolanda émission oyo bo partager yango ekomela ba oyo ekomela ki bango te eza bongo ngai ya bino mwana mboka ritana kaja la beauté de la presse soldat du peuple muto lobelaka bosolo biso to lobelaka bosolo biso to lingaka biso kuto yena ba je wana esimba te biso to lobela toujours derrière chef de l'état na vision na ye alors na sengi na bino nyoso bolanda ke émission o bolanda kanga bolingaka nga bo partager be émission na nga bo s'abonner massivement de ça que ngai ya bino la beauté de la presse moi ça pemba kimisa ngungi na YouTube boyingo sali mokili na yo ngai nde bo s'abonner makasi na émission oyo na chaîne na biso Beton Info chaîne ekomaka directement pa mokonza mboka Fati Beton na pesi mbote na ngai la première dame Maman Denise Niakiro moi ça pembe lokola ngai basala mes respect la première dame maman sociale maman motema malama boko pembe maman boya
aboya koboma mboka alingaka toujours na souci ya peuple mama umela toujours zala wana derrière papa tozala wana to soutenir papa na biso Fachi Beton napesi mbote na ngai na bamise de connaissance na ngai nakomi na suka émission na ngai tokutani bongo mbala ya nsima na même émission na même chaîne napesi bino mbote bisous ciao